La famille, j'espère que vous êtes bien. Bienvenue chez Chacha d'Or. Bande konyo sobrimba la liboso chez Chacha d'Or na yambibino. Ba o bozana no ba abonner te bo hésiter te ko s'abonner. Soko s'abonner, activer la cloche à notification pour o ratakate ce qui Chacha d'Or a une vidéo ya sika. Bana maman bo moni déjà na miniature wana na telebino pasteur na biso Patrice Ngoyi Musoko. To monaki vidéo moko ezotambola na réseaux sociaux awa. Ezalaki vendredi na église na ye. Vidéo wana to moni bato bazo kima bato bazo panzana balobi que ba krimi bakotaki na kati ya église et sala ki biso pasi mboka na biso Kongo neni ba krimi bakokota ti na kati ya église lelo papa na biso pasteur Patrice aye ko expliquer biso nini elekaki na église wana mwana mama chama toi na oyoka explication ya pasteur na biso apesi biso poto eba eloko nini elekaki na église vendredi wana Congo mboka na biso Kinshasa tozo kapasi makambo ezokomela biso landa video na bokebi ngai nazaka na sonité même likam na lobi soki eza yango te po na corriger na yoka ka sonité bato mosusu parfois bayoka soni soki asali mabe alobaki mabe bayi kopesa bonne version esi nalobaki déjà omona te soki nalobi susu non ngai nazaka bongo te. Alors voilà les kamo et les kaki. Vendredi, tozalaki na mayangani awa. Ici au culte. Tozalaki na mayangani chaque vendredi, tozalaka na spécial louange adoration pour Nzambe. Chaque vendredi, à mon amour l'Éternel, nous avons spécial adoration et louange pour l'Éternel. Tosilisaka au plus tard, 19h30 et sili. On termine notre programme au plus tard à 19h30. Ce qui est sengoi côté biso mingi ndeto okumisa Nzambe parfois to lekani lero wana mwa muke. Si nous sommes comblés par la joie, des fois on déborde un peu en ce qui concerne l'heure. Tozalaka vraiment ebele. Nous sommes nombreux vraiment. Parce que dimanche tozalaka na 3 cultes mais na ba culte ya semaine to koka kosala 3 cultes te parce que eza pasi bato mususu retard ba mususu alors bato bazaka ebele. Chaque dimanche, on a 3 cultes. Mais pendant la semaine, il est impossible de faire tous les 3 cultes. Voilà pourquoi il y a débordement. Des fois, les gens sont remplis ici à l'église et d'autres sont à l'extérieur. On était arrivé presque à la fin du culte. Comme d'habitude, comme d'habitude, après avoir chanté pour le Seigneur, on donne l'offrande et papa libère les fidèles. Mais vendredi, mais ce vendredi, l'Éternel l'avait conduit autrement parce que lui-même savait le pourquoi. On avait loué le Seigneur, on a donné l'offrande. Au lieu de libérer les fidèles, j'ai commencé à donner le sujet de prière. Je savais cela juste à la fin de ces événements qui étaient arrivés ce vendredi. Tant que Sambeli et Tikala presque 3 minutes, on a déjà maloba pour la prière finale, la déclaration. Quand nous avons prié, il restait 3 minutes et je faisais les déclarations pour les fidèles. Et j'ai entendu les coups de fer derrière là-bas. Nous avons des voisins, il y a des maisons. Alors, il y avait des coups de balles et ces gens étaient venus et vrai faire ce qu'il voulait faire. Parce que nazaki na kati meba oyo bazaki libanda balobeke ba manduki wana eza ba criminel bazaki ko beta yango po bazaki na posa bazwa biloko na esika moko. Moi je n'avais pas vu cela, mais ceux qui étaient dehors nous ont dit que ce sont des criminels qui étaient dehors, ils entraient d'opérer, ils voulaient extorquer, en tout cas voler, prendre des biens d'autres par force. Nambala moko na kata ki losambo pe na benga ki bana nyonso bazaki libanda bakota noki na kati mutabi balibanda te. Et rapidement, j'ai interrompu la prière, j'ai demandé aux fidèles qui étaient dehors
d'entrer à l'église et que personne ne sorte. De yango bomoni na ba réseaux sociaux na ba image bozo kana na zolo babo kota na kati bokanga porte pe ezala kibongo. C'est pourquoi vous voyez dans les réseaux sociaux, j'ai demandé aux fidèles d'entrer à l'église, de fermer les portes de l'église. Pe na ngonga wana masasi lelaki susu makasi ezali komata soki ezobeta kanisa ke bazana kati église awa mais l'église moto moko abetaki masasi azalaki te. Et à ce moment-là, il y avait l'échange de coups de feu, il y avait des bruits de balles, croyant que c'était à l'intérieur que ces balles venaient, et pourtant personne n'était armé ici à l'église. Yango wana tango ezobeta bato bazaki na panique na komona na bana mike na balali en tout cas esalaki pasi mingi ndenge likambo elekaki. Et quand ces balles crépitaient, tout le monde était paniqué. Il y a même des enfants qui étaient par terre. En tout cas, tout le monde était paniqué. Alors, kat na masasi betaki ezaki na mwana moko o azwaki masasi na makolo azaki libanda bamusu bazokota mais c'est comme si azaki na posa bima libanda po atala. Et parmi l'échange des tirs, il y avait l'un de nos fidèles qui a été atteint à la jambe. Quand les autres entraient, lui, il avait résolu de sortir dehors. C'est pourquoi vous devez faire très attention. Quand vous venez à l'église, vous devez savoir vous êtes animé par quel esprit. Alors, tu maîtrises qui batuti, makelele wana sesila, si mato libéran qui batu nyonso bazonga mandako. On avait maîtrisé la foule, le fidèle, et après que le calme est venu, on a demandé à tout le monde de rentrer chez soi. Alors, batona nde bakendaki na yebi libanda te esukaki ndenge nini parce que ngai mission nange ezaki ko batela libota na nzambe o bayaka ko sambela wa chaque fois. Les gens là qui étaient dehors, les révolutions, en tout cas j'ignore, parce que ma mission à moi était de garder ces fidèles qui étaient ici à l'église. Nasengi vraiment boya ko tuna ngate batwana baza wapi bakangaki bango kuna ngana yebi eloko moko te ngai musala nange ezaki ko batela bapate ya nzambe na kati na église. Je ne vous demande pas de venir m'interviewer, me poser des questions, de savoir où sont partis ces gens, des criminels. Je ne sais pas, mais ma mission à moi était de garder les fidèles de Dieu. Alors, natango na zongi na ndako na kumisa ki nzambe lolenge a utilisé ki ngai parce que soki bato ba bimaka ndenge to bimaka comme d'habitude na ebite lingo zala ndenge nini bato na mbala musu bayai ko calculer temps bako sala opération na bango ekutana na nde to bimaka na église na ndenge masasi ezai ko beta bato bele balinga bakufa pe mbetoza na pasi lelo. En rentrant à la maison, j'ai glorifié le Seigneur de la manière qu'il m'avait conduit ce vendredi, parce que ces gens peut-être avaient déjà calculé que leur culte finit peut-être à 19h30. Si les gens étaient libérés, ils allaient s'infiltrer dans la foule. Avec l'échange de tirs, on allait compter beaucoup de morts ici. Parce que les Cambouana et Salamaki juste l'air bisot aussi ça culte. Parce que cet événement s'est réalisé juste aux heures que nous avons l'habitude de terminer notre culte. Alors pour Nayango, na linga qui église mobimba, tous à la vigilant. Après prière soto lobby prière sili kene nandako kene nandako bato balinga ko tambula awa malamu ke bana mama tolandi ndenge papa na biso pastrice a expliqué biso mais eloka mukinga na ko compléter na vidéo o ezani bande kolanga mboka e baby bakonzi ya mboka bolukila biso solution. Ataku tumboka na biso ezalaki nango déjà na ba problème miki makambo ndenge na ndenge mais oyo ezokende mabe bakuluna bakomi ya grave boyekimi ezangi biso na mitema biso toza musika tozotala na musika mais bongo bandeko baza sur place nazo mituna ba question bakendaka ba fête ndenge nini babimaka ndenge nini bato bazotambola ndenge nini na banzela. Na ebisi bino bana mama nga na mona ki video wana na lobi o boye baye kokote la pasteur apesa bombonga mabonza o to nini na mituna ba question ebele na mona video wana depuis lobi na mituni ba question ebele nga lobi baye kokanga ya pesa mbonga mabonza o to baye kosala nini nzoka baye ki kobuka na ba magazine za ki pemeli baye ki kosala opération na bango libanda ba komiti na niveau ko beta masasi. Skonanga na yo tokoloba nini tozomona bango bazobeta masasi bongo tozoloba nini ke baza ba civil basombi minduki to baza bato baza na armée côté wana toza na équation bana mboka toza na équation makasi bato bazobeta masasi wana
baza ba civil to bazali bato baza na kati ya armée tomoni papa na biso Patrice toyoki ndenge alobi omonaki éviter ne pe ba problème ebele po alobi boya kotuna ete elekaki ndenge nini yebi te eza kaka pasi nde multiplier bakulu nango to esangani na kindoki to ezalaka nango na kala biso ba oyo tokoli na biso na kini ezalaka mais ya ndenge tozomona lelo te nayebisi bino bana mama nga ezobangisa nga na ndenge moko ezobangisa nga nazomituna bandeko na nga ya basi oyo batambolaka bavivaka ndenge nini po biso toza a totalanaka na bareseau sociaux tomona bandeko basi bazokende bafete bandeko basi bazolata misu baotambola na babiju mpe tomona baolata babiju misu baotambola na bamoto baovivre ndenge nini nga nayebi lisolo mo jeune fille mo abeteli nga alobi abimaki azongi na retour na moto na kati ya moto wana embouteillage ebandi babenzi ye bato misu bakoma okota ntina na kati ya baembouteillage babenda ye ntango moto ebandi kokende malembe babenda ye mpenza boye moto ya moto azoforce mpo bakende baoyo bazali na nsima babenda ye perike ezalaki ya koplante basali lokola bapikola ye yango akwei 207 moko ebanda ye koya ere mituka ebandi okende bato babeleli mutu donc alingaka leka mpena 207 ane alingaki nyata ye nazoyeba te bakulu nango bazaka na mitema oyo bato baza nango to nini po oyo tozomona ya lelo ekomi grave ntina banzela bakomi kokotela bato ntina bandako ekomi na ekokotela bato na bandako so boza na ndako bato bakomi ozwa basécurité fo ozala na mwa basécurité fo mokili ebebi kongo na biso alire oyo tozokende oyo solution fo ezwama papa na biso constant muta maninga azwi likanisi wana bakontinue bongo mpo na nga bakontinue bongo mpo bamisu oyo batikali bachange mais on dirait mpe ere bazokanga mpe bamisusu yango misusu mpo on dirait baochange na bonka te mpo oyo elekaki vendredi mais avant vendredi basemaine wana eleki bakangaki mpe kaka bato misusu tozoyeba te tokosuka wapi na mboka na biso tokosuka wapi nga ere namona video wana na milobele yakanga na bi oyo ndenge eza boye bazoluka bakende kokota mpo bayiba mbonga mabonza nazali na makanisi mosusu te makanisi nange ekende eka na mbonga mabonza nayosa bino ya solo bana mama na bibato bakotika mpo bakeyiba mbonga mabonza nzoka ezalaki nango libanda gloire à Dieu ata mutu moko te na kati ya église azwaki problème kaka nde toyoki mwana moko ya moke azwaki balle perdu nde ezalaka kaka azwaki balle onzala banda okendaki etala esali mpasi na famille wana mboka na biso alire ezokende il faut bazwela ngo solution ya makasi décision vraiment oyo bakozwa mpona bakulu na bazwa mpo biso bamisu mpe tozala na mposa tokende mpe mboka tokende mpe totala bafamille tovisite mboka mais omona makambo mosusu ezobangisa ozoyeba te na bando otambola ndenge nini periki kutu koloba te bandeko babi baperiki ekoma fo kotonga mais so mpe babi bakanga oyo ya kotonga ngo misu bazopikola yo deja batongaki yo mais bapikoli yo bela ata motu me bango bakende nango kaka donc bakulu nango baza na kini baza étape par étape baoyo bayibana na bamoto misusu baoyo bakenda kokotela bato na bandako mpe misusu donc baoyo toyoki wana bawana eza baoyo bakenda kokotela bato na bandako neti garçon mona moni na réseaux sociaux anamonaki lobi na Facebook bauti koboma ye bauti koboma ndeko mobali wana donc liwana misu na bango bakulu na ezobangisa bango lisusu te basilisi koboma vraiment na mboka na biso eza esu likambo ya somo te nga nayebi na kala ere tozala bana mike tozokola tobanda oyoka na baafrique du sud nde ezalaka boyoka afrique du sud bakotelaka bato baangola bakotelaka bato mais lelo okini ekomi bongo ekomi lokola na baangola tobanda oyoka bamasolo bato bazala na baangola soko oza na mbongo na yo kobeta lisolo te ata outulia likelemba toza na mbongo moko kobeta lisolo te mpo soki obeti lisolo okosutuka kaka baye kokotela yo donc lelo mpe biso na mboka na biso ekomi bongo na mboka na biso mpe ekomi nango bongo oza na mwa mbongo moko boye ubie bayebi otekaka mpo misala mpe loko eza nango mpasi misala mpe ekomi foka barelation loko oza na eloko nomo otekaka bakalkulele otamo boye baoyo okota neti place oyo bakende obeta masasi wana boye eza baplace oyo kembo bayebi moto alalaka te eza baplace ya bongo
o bayebi ke moto alalaka te place oyo soki tokei tokosala opération na biso bien tokobeta masasi mpo bato nyonso bazalaki nzinga bakima biso tosala opération na biso bien masasi ekobangisa yango ngai naza komituna masasi wana bacivile nde babeti yango to bato baza na armée nde babeti yango eloo nazomituna baquestion yango wana ezosala pasi ezosala vraiment pasi bato baovivre esu na kimia te okozala oteka kobimaka ntongo mpo kesomba msu biloko na yo otekaka ozobanga oyeba to kobima nzela nini epui bamisu baza na bana quartier bayebi yo deja bayebi ke oyo abimaka ntongo oyo asalaka boye oyo asalaka boye siko misala eza pasi bato bateka te bato basala donc vie ya mboka na biso ekomi kobangisa me bandeko lokwa baza na eloko osala choix eza te babimaka baki etekaka bongo ozobima moyebi te na ozonga ndeni na poko ozonga bambuteyage banzi makasi olobi nazwa ta moto okozwa moto boye mosusu mpo okutani ye moko mwana moto yango motu mabe mosusu mpo okutani na mwana moto aza malamu me bokei nzela moko boye likambo ezwi bino donc ezaka pasi bandeko na nga lisolo oyo ya bakuluna oyo nde bazosala na mboka na biso ezosala pasi ndenge bazobeta bamasasi toyebi te bayekoli bamasasi yango kaka na kikuluna to babeta masasi yango deja banda kala bakomi koprofite na nsima bakuluna bango mpe basala yango en tout cas mikonza mboka bolandela biso likambo ekosunga biso makasi bolandela baoyo bazobeta masasi wana bolandela boyeba soki eza bato baza na armée to eza bato baza na armée te bolandela bien mpo nde nayoki bandeko mosusu bazolobake non boboma bakuluna te tozobaa bazwa bakuluna nyonso oyo bazosala badesordre batinda bango bakei na baguerre bakotinda bango bakebunda sikoso batindi bango bakebunda kuna bakotika bango bavandaka kuna babundaka toni mpo misu mpe bauta na bamboka misusu mwa paye osala mpe na kini eza bongo te mosusu akozala uta ye mpe guerre abunzi esili batindi ye mpe kote mosusu batindaka bango oyo bolongwa bozalaki na province oyo bolongwe na province oyo boyebwe sikoyo soko azalaki kuluna alongwe kuluna akomi na armée eske na armée yango akosalela mosala yango na ndenge akikuluna to akosalela mosala yango na ndenge ya armée kotana na oyeba te na confusion nayebi te soki batinda bango na baprovince mosusu bakende kobunda bakende kosala baotikalaka na baprovince wana nayebi te ata mpe so batikali na baprovince wana comportement na bango ekozala ya bato ya armée to comportement na bango ezalaka esprit ni azalaka nango ya kikuluna kotana na omituna baquestion en tout cas mikonza mboka balukila biso solution mpona bakuluna oyo bandeko nanga video oyo nayoki ngo pasi nayoki pasteur na biso pastrice ngoi aye koexplike biso nayokaki yango pasi na baki na kolekisa yango te na kolekisa yango te naya koloba mpe mwa mokie et peut-être makambo oyo ezokomela bato mpo motu mosusu akokozala azoyoka kaka amoni ekomeli ye andimi yango ke wi oyo nayokaka na matoi ya bato yango ekomeli nga lelo bozomona bongo emultiplie baide epa bakonza mboka bazwa solution mpona situation oyo toana pasi na mboka na biso nayebi misala eza pasi vie eza pasi mais tozala te na kimia tozala na biso teke no misala eza nango pasi me bamama bakendala bango koteka mpe na kimia bandeko oyo bakendaka classe bazokee mpe classe bazotanga na kimia koyiba na baétudiant kobotola na baétudiant donc kimoyiba eza partout mais oyo ekomi ya lelo oyo na kini ya lelo oyo ekomi grave tosenga solution bocontrôle tina armée bocontrôle po ebele baprofitaka na kipolisier wana me azalaka na ye kuluna kaka na nzela teni na ye avant ke ekosigne présidence na ke mosala na ye aleki asalisali baopération bazali bolandela bango bien bakonzi biso ya mboka bolandela bango toza na pasi biso toza libanda tozoyoka pasi tozolela aire nyonso mpona mboka na biso changement ekota ya moke nazalaki nango ya partage na bino yango wana tokutani na bino na prochaine vidéo bye bye.